Salut. Salut, salut. Salut ba Facebook boni bino. Boza malamu. Lelo nga la sirène ya Jesus. Bozoluka nga. Mais franchement, bolingi na nga. Oh la sirène. Oh makambo ya groupe ya WhatsApp so ya osibana. Eza likambo ya groupe ya WhatsApp. Bino balobi bopesa ba numero. Bozo rate. Makambo ezoleka kuna eza makambo ya minene ya kitoko. Nayesi bino bopesa ba numero na bino bokota na groupe na nga ya WhatsApp. Toza na besoin ya bino mba Facebook. Nasi nazwi ba numero ebele. Nakoti na groupe ya WhatsApp. Biso tozosala makambo kuna na WhatsApp. Bino bozo rate. Kuna tolobaki bi eza 100% tabu eza te. Donc mwana moke aza te makambo oyo omona kuna eza makambo ya mikolo ya bapapa na mama. Mpe ngai nasila na nga moko. Oyo nyonso batika eza bino mba Facebook. Donc bapapa bosabone. Bapapa bino bongo na nga bosabone massivement. Bosabone massivement massivement na groupe na ya WhatsApp. Et je mamonani.